MDG TV, une chaîne Went pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Mote la langue MDG TV, Mafuta Yasika. Nzama mone la madino va pambole la madino. La mokili yo na monite natangi na histoire ya monde na monite naluki na yemba pete tose pour passer Seigneur je n'ai pas pris non plus entendu parler oui ako kalala yo Yesu même dans le domaine ya sorcellerie nationale atana yo international Papa yo kisangwa banza mamokilo yo mokota kufa se kwa lokola yo Yesu Nanya voyage lokola yo Nanya wakoka nino ya wanzambe Uni masomo ya ekundusu konanga Okufose kwa kweyo zali nzambe Yesu Zame moneno kitanase Ola tantoto poyo bikisanga Okitana se pozwe sikananga Ofuta nyongo na manzambe nanga Yesu Zali zambe Onkote ya okani na yo Ozali zambo bongwani te Yesu, Yesu Ozali zambe Onkote ya okani na yo Ozali zambo bongwani te Yesu, Yesu Ozali zambe na bomo ipapa Ozali zambe na bomo iyawe Ozali kondi o esimba bomo inamba Ozali zambo o ya bikisa maladi Na kokenge wapi nzombe suki na yote Ikole vandelo na yawe Obele nyotelo na yowe Ozali zambe Ozali zambe Mokote lokola yoe Zambe na ngoya Ola tike mo vandina mo santu Ozinga bina bangelo Bako yemela kayo tomo pepoka Artamon tu m'as rendu intouchable Artamon tu m'as rendu invincible Aliwana yoto komine la santu Lise kwa na yoto komine balongi
Autrefois ngai nazalaki binzo ndoki akolianga lolenga lingi mais par son son na se métamorphosé osimingo sambwe maladie na miso olengo bebi naza toxique grâce à lui. Tango akufi badeptine balobi keno akosekwa akonzamba bakristo pasi alors po bafacilite lisekwa na ye bakunda ye mutu libanda otango akolamuka abimaki elingala moko mais comme nzambe na biso alinga kokambola gloire na moto te lobi nango na ntongo baya kokuta bangulu basepelisa mutu ya nzambe na bango yango bien aimé bato wana bakoma oyo biso dolera ngulu te po milimo mabe ekotaka na ngulu so bino boliaka ngulu te po milimo mabe ekota na ngulu bomelaka mai te po milimo mabe ekotaka na mai yango tokumbisa nzambe po akufa asekwa avandi na loboko ya tata mpona kolinga sele mpona nga na yo